Bazolanda biso oyo boyebi Vieux Ndjora, makambo elekaki nga na Carine Mokonzi. Na minute oyo naza na maboko ya l'État. Na minute oyo bozolanda nga, naza na maboko ya l'État. Depuis hier, l'État azwaki ngai ndenge nasalaki violation à domicile. En tout cas, faute awa bapesi ngai ndenge nasalaki violation à domicile. Mokili momba mpe ebenganga, epesanga mpe faute wana mpe nayebi yango. Eloko na osenga kaka na Carine Mokonzi, alimbisa ngai na makambo ndenge elekaki. Et puis merci na l'État ndenge asali mosala na ye malamu. L'État lelo eza l'État lelo ya lobi te. L'État ya lelo baza bajeune, baza bato mito eza kosala. Tozali famille na ndenge nakendaki epa na ye, na ndenge bana wana balobaki bacaleçon, baéponge ya ye, tovérifiaki, eza yango ya ye te, eza yango ya Karine te. Bacaleçon eza yango ya Karine te. Na appel oyo nazwaki ya famille ya mwasi ya Manu, mpo nga na Karine tokana tosala émission na ntongo nango, ntongo tosali video na Karine, après famille ya mwasi ya Manu nde ebengi nga: "Okisi nzoko, ozolakisa mwana mwasi wana mpona nini boye na mobali wana ye te, boye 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 boye." Yango esalaki makambo wana nyonso tu ngai nazala na kanda. En tout cas, eloko naloba kaka, merci na l'État congolais. Na miti naza maboko ya l'État. L'État akati makambo très bien. Faute nyonso tu ezali ya ngai, nandimi faute nyonso tu oyo nasalaki devant bakonzi. Bozomona bango te, me bazali. Nasengi pardon na bakonzi, bakonzi mpe bayoki ngai. Tobongisi makambo, esili, tozala nde tozalaki. Karine alimbisanga na grande sœur na ye na oyo elekaki. Biloko nyonso wana elekaki wana ezali nango ya ye te. Oyo bacaleçon, baéponge, tokefi makambo nyonso tu eza nango ya ye te. Eza kaka ya bato lopango nde bajaloux kaka, nde balingaka bato mosusu te. En tout cas, merci na bato nyonso tu bolandi video oyo.